N'engeza boye, tina ne ba comédien bazo kufa parce que ba respecter mi be côté. Mais na biso que ça t'a le coup pour na comédien. Ba yaki 15 personnes. Maître tanga ba na bango maître. Toye ba kaka maître. Bon na otanga la duchesse numéro 1. Leader na bango yewana. Nazo charger na duchesse. Nazo kebisa yo keba. Kotambola na oyo sala raté. Nyoso tona oyo zo tela makelele na télévision, nga mutu na peso ango. Attention. Surtout moi na mundo wana. Nazo sa charger na yepo makelele zo tela na télévision zo kango pa na ngai. Akomi ko dévoiler ba secret kutu oyo nga na ko dévoiler te. Parce que Denile sur oyo bazana makambu na minute oyo na terrain. Mais de you maître to éviter. Ayaka kuna na mbo passer Denile sayaka kuna. Makelele ba chaka awa iza absence na ngai. Tokoti ici na kati na sali peka. Vraiment yango ya. Ngo na lingaka ngo te ko sala ngo na télévision. Est-ce que question zali? Donc il y a que Junior Mobutu initié demain au moins tout participer à l'émission. Donc voilà tout le monde billet hein, il y a M. Franklin $100. Donc signé maître Mengum Bengu. Donc voilà Zaki spectacle hein, il y a maître Mengum. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube. Sylvie Mode officiel. Tu Siti ya mama na biso. Sylvie Lokeba. Bolingo ya handicapé. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous na site oyo. Sylvie Mode officiel TV. VFX footage. Voilà, très chers amis, merci beaucoup, car je sais que vous êtes très nombreux en train de nous suivre. Merci à nos abonnés pour votre fidélité. Un grand merci à Maman Sylvie Mode de Télévision. Un grand merci à la Fondation Nyon surtout. Hein, donc, Obo Simba Bisso et Maman Sylvie Mode de Télévision. Un grand merci. Nabato tout Bobetali Bakou à la chaîne Bino Sylvie Mode de Télévision. Et surtout, n'oubliez pas de s'abonner, de partager, laisser vos commentaires. Ça nous fait énormément du bien. Un grand merci. Nabato tout bas soutenir Arabiso. Vraiment, Arabiso m'a beaucoup. Très cher ami. Vraiment, Bino Boye Bike. Vraiment, Makambo Ezali. Yango Lelo Tozo Kota Kota. Poto Bimisa ba vérité. Mama Chakwa Koufaki. To moni, to kundi, Mama Chakote directement Kadiombo artiste. Mais Makambo Ezali Bima Ebele. Et puis, Lelo Sango, il y a des comédiens de Panzani. Toye na mutu moro, toye au découvrir. Vraiment, lui, c'est maître Mengu Mengu. Mengu Mengu. Pourquoi na ye Lelo? Parce qu'il y a la vérité, il y a Robimisa. Vérité, il y a Kola Kisabino Lelo. Makambunyo surtout en Ezoutawa, puis parmi les comédiens. Il est juste à mes côtés, très cher ami. Je m'en vais directement lui présenter sur notre plateau. Très cher ami, comme je vous avais annoncé, donc. Il est juste à côté de nous, donc maître Mengu Mengu, maître Mbote. Mbote papa nangai. Bonne santé. Santé muke. Vraiment toye awananda kuna yo, toye vraiment parce que oyebisi biso za na makambu ya loba, yango toye obimisa o nyonso to oyebisa ki biso. Maître oko se présenter nanu na bato tout ba monyo lelo. Oza nani? En tout cas, merci papa journaliste. Ngai naza kombo nanga maître Mengu Mengu Bimpanganza. OK. Maître Mengu Mengu Bimpanganza, sona Bimpanganza parce que naza Mbanzamanteke. OK. Donc naza villageois ya Mbanzamanteke né grandi à Mbanzamanteke. Na yeki sasa en tout cas na yoke belé yango esengaki na koma na moni selongi bayeba ke ngape nazali. Yango na komi pembeni na bino. Mais maître, oui, c'est pourquoi les lots apparaître? Pourquoi les lots obimi les lots na ba tandoike o ba tout ba la biso baza branché na Sylvie Mode télévision? Pourquoi les lots préférés obima na ba télévision? Bon, na linga kapenda télévision mingi te po télévision yango te musala. Télévision za musala te sangonde. OK. Ndenge kendaka musala yango wana. Mais ceux qui na gardé face na na télévision lelo na moni buzobe komo lekebele. Vraiment. Ba maître ba komi tellement ebele. Ba maître nzala baye. Ba maître ya pasi ya kola na pasi pa na bango. Ponga na koli na bilanga papa nanga sa article nga ba verger bielé. Koko nanga mobali c'était donc mystérieux. Ya ko biso ke simbanga na loboko bolongo aboko mpeti na poto. OK. Koko nanga mobali wa boti tata na ngai. Oh,
Donc Simeon na maboko directement. Surtout que comme na Belgique. Mboka nyoso to linga. Bokei. Oh, Bokei. Ce qu'on a ça na terre lugani na TV. Pour tout monde na ba quand les alaka ba fête ça ba les 30 jours au administrateur de territoire ba ye et mo pena kidi ba gouverneur ye si ko tango gouverneur akuta na koko na ngai. C'est gouverneur comme masangwa mulai sangwa mulai ko ta musika. Ce qu'on a ça na TV na lugani. Vraiment, il y a des choses sérieuses. Hein? Restez scotché du début à la fin sur cette émission. Donc, vous allez découvrir pourquoi Maître Mbengu Mbengu. Pourquoi? Bon, Mbengu Mbengu, c'est la famille. C'est la combo de la famille. Mbengu Mbengu, oh, il y a ma tête, il y a pas ma richesse. Il y a un penda qui descend si les lois, ils ont la combo de Bungate. Et c'est là quoi, il y a boti banana, yo pesi par exemple, ngai matondo kwa Nzambi. Kasi moi non soka boti, pesi papa nendo hizi. Papa matondo kwa Nzambi. Koko na peso ka boti, koko matondo kwa Nzambi, kombo na kokende kaka. Ndenge mo pe na ngai Mbengu Mbengu. Yeyo. Même dit to ka ba histoire. Limbi sanga vraiment to ke na ka ma vite fait, dit to ka ba histoire hier akita na ba biloko ni nyoso tu na kati ya fleuve. Akita na ba koko na ba biloko na nyoso na mwasi na bana nyoso tu. Akita na eloko moko te. Akita na eloko te et comme akita na ye ya kokita. Ndenge ngape na kokita ka un jour. Ye comme asaleli mokili na ye amoni ke pona ye koki tika pe le les royaume. Ba koko na ngai bana na ngai ba tekudila na ngai basala. Ngai ta ko pema ekoki yango akendaka na ye. Mais maître, c'est une différence entre yo, maître Mbengu Mbengu, na ba maître Msuso Tomo na kande lobi ba maître ba komi belé, différence c'est entre yo, na ba maître Tomo ne belé na ba TV. Bon, différence c'est ça makasi po misala ezomona na te. Ezana ba maître belé lona ki sasa bazotambola na kombo na ngai. Oh. Azui musala awa alaninga na village. Ponga na vandi na village natal. Un jour ndenge nazozwa makambo ndenge na ye awa pona se dénoncer c'est que na komema yo ti na village natal. Omona ba bien oyo nga na sala na musala oyo po eza royaume. Soki na BBC eko simbate. Donc ezana ba maître belé azui jipi na ye azui mutuka na ye ti place na za. Ah maître tala musala nga na zui. Na ko sala ngo ndenge nini? Kende sala boye sala boye sala boye sala boye azoyi ki sasa tamboyi na kombo na ye moko. Sans dénoncer même nga mona pesa ke musala. Quand on a dit ça, bien maître. Pendant la guerre qui va se monter dans la société. Tout le monde va mettre belé, va comme dans la jeep, va mettre belé, va comme le caca, tout cas, va bien matériel. Mais tandis que tu es mec qui va mettre bino, va bien matériel, le bino, le roté. Pourquoi les lots, beaucoup n'a pas bien matériel, va mis tout cas, boye, donc ma ramener sur toi. Bon, ngai soki na sombi jeep on omoni wana. Eza pona kanda. Mais souci na ngana zakana wana musalo ngana saka bonganga na bongsana nu. Nzela na ngai banda kisonga tina kati ya manza manteke na fleuve oyo kati ekaboli inga na manteke do susi na sana ngo yangwana do ndenge nazo kutana na mokonzo abenga nga awa devant boso na peso lingi na sale musala kumela na ba manda na ye c'est que fatongela nga nzela wana po biso kuna production za makasi bato bazo sala bilanga bazo za biloko belé nzela za mabe alors soki na kutana mokonzi wana mikolo zo ya lobi kuna fo asaela nga nzela wana. Chers amis, donc on est avec Maître Mbengu Mbengu, mais Maître Mbengu Mbengu, oui, autre c'est entre différence entre yo, na Maître Msusu, mais tout le monde a Maître Bazay Belé, tout le monde a Maître Mitterrand, tout le monde a Pasteur, Oyo, Pasteur Ezekiel, Oyo, Azo Sala Makambu. Mais tant yo, oye, na Maître Wanasko, différence entre yo na Bango. Ah, Bango, bah, ya pe, bah, ça va preuve à l'appui. Bon, attends la classe, il a des professeurs et des professeuses. Mais ça va professeur Moussoussou. A soit chance à autant que ça na campus pour Simbara qui s'y pas n'angaï. Et ça va professeur Moussoussou. A soit chance à autant que ça na université monnaie. Mais c'est na Simba qui s'y pas n'aïe. Bon, on est mettre Mitterrand autant n'awana. Bah y'a qu'un village natal. Mettre Mitterrand comme moi quand yoga. Bon, là ça la passe pour un village natal on a courant et fallait sur la table et manger Joana. Mais va passer à baser belé. Tout le monde va passer à Ezekiel, tout le monde va passer à Denis sur au bazar na makambu na ministre sur le terrain. Mais de you mettre to éviter. Bon, passer Ezekiel, passer Denis si soit disant mettre Mitterrand bon. Na yibi bango na village natal na biso ha. Oh, donc passer Ezekiel bayaka kuna sota numéro na bengeke to sana mengu awa. Ayaka kuna na mbo passer Denis ayaka kuna. Makelele bachaka awa eza absence na ngai. Yango na moni ke fona leka na télévision po ba mona ke mettre pas comme ki sasa nana meme na ki sasa. Po buzobe comme leka to na misala auto zo sala. Passer Ezekiel, passer Denis, mettre Mitterrand ba kota kana village na tena na moi deux fois. Bayaka wana denema passer Ezekiel a topé sa batole l'hôpital na ngai.
siko tolobaki bango makambo surtout basalaka donc bautaka nde na village oyo epa na ngai village na biso po eza yanga te mais eza ya biso bautaka epa na ngai na résidence na ngai privé place nasalaka misala na ngai oyo ya bonganga donc Denis lesi na passer Ezekiel bayaka kuna naza na télévision nazobomba mamutu te télévision zo caméra kokata ngai te yo kama loba na ngai ko sa yango tindika yango partout benga bango na ba téléphone nazawa na bata mi mutu te eloko nini ezolakisa biso eloko nini ezoprouve biso maître parce que lelo napesi bango misala ebele baya kosala awa na Kisasa bazosala ngo na bakombo na bango bazo isoler ngai mutu napesi bango makambo napesi bango makambo bokende bosala musala etambola bakomi awa ba changer makanisi. Mais comment est-ce que musala ya Nzambe akoki osala akoki kokende toyebite pa na yo maître donc eloko nini c'est passé non ndeni ke musala ya Nzambe aye pas maître spirituel. Mais oui, parce que dans l'église, il y a Kisasa okuta batu bazata 500. So kongeli mabonzo suki no kaka na 300,000. Yo pasteur obonga mukolo nini. Okotinda mwana na poto mukolo aketanga na université moko songolo. Mukolo nini. Bazo luka succès zali. Mais bazo luka nde mbongo. Donc azala na mundimi moko boye aye abiseke. Pasteur moni jipo na chewana ndengo samelinge komi ya yo. Ndenge baninga misusu na kotanga bakomo te po baswanyaka. OK. Bazebele ba pasteur bazebele ba pasteur ba théâtre ba musique presque ba ministre ba colonel ba général ba yake belé. Donc ndena zabu na zeni toucher po na salsa ba général salsa ba général belé. Na zeni toucher. Ndeka olobio osalisa bato belé. Spécialité na yo ezanini na bato tout botala yo ba yeba maître maître mengu asala nini aza plus na pouvoir côté nini. Côté ya maladi nazali. OK. Presque maladi ozo déranger mutu. Ezala babwakela yo. Ezala soki yango dans le vide. Nakobikisa yo après na yebi soki ezala maboka mutu na talisi yo mutu wana. OK. Obiki nano na talisi yo mutu wana. Tolongo na maladi. Nazanganga féticheur makasi o naza numéro 1 na koloba pe. Po naza sir. Oh. Naza sir. Na RDC na biso na koza la pe numéro 1. Naza sir. Mauvais sort morobo et tout mutumo ba travailler qui ba boire quel mauvais sort est-ce que maître yo pena okoki kolongo la babilo kona nyonso tout facile comme bonjour eloko ngana kolembana na moni yango te na kati ya bonganga na moni yango te eloko na kolembana ezate là déjà maître so mutaye pa na yo akozwa lobiko maître nzoko ate sali 10 ans na lokolo na yo ekolongwa paralysé même munoko pa mezoloba po ezala ba paralysé mususu ba AVC mususu munoko ka mutezoloba nyonso nzo tezo sala te AVC mususu ezala spirituel hein eza ebele. OK. Okosu nakosunga yo sida o eza ya kobwakela. Koluka kona volonté na yo teke nazwa ka sida pona zombala na pesa ngambongo ebele to mwaso naza kitoko makasi nazwa sida po mettre za. Mais o eza ke zwango na misala mabe na kolongola yango. O nga naza na mbaso kude ko banango munuso ata na kopesa likasa na kabelo likasa mbaso. Siko ole to zabwe. Na kabelong. Ah maître nga na banga. Na kobwakela na kolongola na kabelong ka siko nde to zabwe. Tika boye maître vraiment biso tozo banga ba la biso vraiment maître mais est-ce que pour na bandeko na biso ya basi bandeko na biso ya basi bana besoin ba chance bana besoin ki abimi place boy ba mibali balandaka ye ba mibali bana besoin basi balandaka ye to mona bandeko ebele yo kotwana ozapi na spécialité kotwana naza makasi na lavage ezala bandeko basi ebele ba danseuse batikala na bapoto babala bato minene po basokola mai na ngai bandeko ba danseuse batikala na bapoto bango pe baya pa na yo baya pa na nga basokola ba mai na kopesa séance ya 12 jours. Osokoli mai ozui chance musala no mataka gradité okosokola mai ozui chance nazala problème na parquet sérieux ezo silate toko yiba dossier ne kosonga biso na sama kolo yo kuna na parquet babosani olongo pe na prison domination zana problème na poto ndeko na bakanga na poto o bakanga ipo na zaka malfaiteur azalaka drogueur azalaka nani bakatele 15 ans de prison akobima ko yaki sasa kotala bino famille mundela ko refoulé ete bandeko bana besoin moyen financier porte-monnaie magique pe surtout yango po mutu no zana posa mbonga tonga immeuble asomba mutu kazala bien na famille na ye abala mosa kitoko atambo na mitu ka cher porte-monnaie magique ezali. OK. Porte-monnaie magique ezali. Tozoteka yango lokola nguba na mesa pona lakisa bango bazé lokote porte-monnaie magique ezoteka malokola nguba ezali. Merci beaucoup vraiment. Donc là c'est maître Mbengu tolinga qui to découvrir qui est maître Mbengu parce que ba te belé boya pa na ye mais maître tout moni makambo to zappé na marambo auto yeli awa vraiment photo betela on c'était par rapport ya marambo e bimi liwa ya ba comédien ndenge zo donc ils aussi la tête et puis lelo secret ba comédien e bima qui ndumba ba marambo ya mabe publicité
Pour nous, surtout maître, parce que il paraîtrait il y avait un lien entre yo et les comédiens. Et là, on est ça qui est bandeko. Les comédiens, ils sont koufa pamba pamba. Tout le monde a une maman chaque fois koufi. Tout le monde est konzi kuzuté mbamo. Ndeko na biso nani tatuka liombope a koufi. Même sous baza o baza na ba maladie grave. Bon, qu'est-ce qui se passe? Sata za lokumu pona liwa ba comédien. Oh, ba comédien. Sata za lokumu pona liwa ba comédien. Ba comédien ba yelanga groupe il y a 15 personnes. Oh. Ba yepo ba zo makambo. Mais na kasa groupe wana eza na 2 personnes on a kotanga kombote po tala kaka kandana na kandana ngeza ndenge mokote. Ba dévoiler ki ba secret wana. Mais maître Sekeni oazo tambola pona ba comédien. Que yem da sala ki ba comédien bongo c'est moi. Mitterrand, maître Mitterrand. Nengeza boye, tina ne ba comédien bazo kufa parce que ba respecter mi be côté. Mais na biso que ça ta zo lokumu pona ba comédien. Ba yaki 15 personnes. 15 personnes. Ba loi bisi so pe ba loi so pe ba somba na yebité. Maître tanga ba na bango maître. Toye ba kaka maître. Bon na kotanga la duchesse numéro 1. Leader na bango yewana. Mutabema bango. Yende mutona. Donc maître la duchesse tina ndenge ba comédien ba kufa. Leader na bango yewana. Leader na bango yewana. O ba tikali ya tanga na ye place ça. Donc maître la duchesse yango pelisi motoko. Ndenge batambola ba yebi. Ndenge batambola ba yebi. O ba dévoiler secret na mi balé na kasa groupe na bango ba yebi. Donc nga boye ba respecter mi be côté ba respecter bikilate. Ba boyi ko to ça. Yango na liwe zo tambola bongo mete. Mais baya nazana kisasa numéro de téléphone eza pour namboka réseau za la moi pasi awa na pesi numéro à bureau eza plus 243 89 017 82 32 plus 243 89 017 82 32 baya donc baya ko bakisa makambo baya ko sola bakisa makambo o bakei bakende o batikali bakomata. Vraiment maître, mais marambo peut tout monde a peso bakisa mabalobi, tout monde marambo va PD, aussi la théo to lelo sans panzani pour na marambo va comédien qui PD qui impudicité. Maître, est-ce qu'on nous surtout na makana monde qui va comédien pour na nini? Ba comédien ba yaki belé ndenge na yebisa kiyo. Bon, na sola ki na ba leader na bango qui PD aussi la théo pour bazo yate. Mais ngana za mutu na vanda te na za pigeon voyager. Wone za molimo oyo bwakeli ba. Molimo bwa na bwakeli bango ba to cité. Na ba maître wana bazo tambola na kombo na bango ba isoler nga. Donc il pédé conscient. Et conscient bazo bango bazo sala. Impudicité conscient bazo yebate. Mais ba profiter na quelques jours na za na kisasa. En tout cas numéro ngwana na pesi bango ba ya to sil se loko wana o ba komata ba continuer komata. To lobite ke o ba tikali to bebisa bango mais bino bo tikali bo za maye le place na bo ya pende belé. Ba pede kakate. Ba comédie kakate. Na ba musicien. Na ba musicien. Ba bango le bo yoka na yo nani. Lelo tozana yo journaliste mais c'est les journalistes. Tozana combien de musiciens na RDC. Ce que ba to yoka ba futa le musu $100 na concert na yo. Mais faut ya na banza manteke. Faut na manteke. Faut benga bureau na numéro to pesi yo. Ozo chance wana. Donc iba bobata manasima ba pasteur te bobata manasima ba comédien te na ba musicien bayaka na ba joueur bayaka tika boy na ba politicien eza mulai so bidon otangawa c'est que tu as 2 jours d'émission mais en tout cas tant nanga eza mukuse na kisasa bo profiter bo ya ebele bo zo numéro bureau plus 243 89 017 82 32 bo ya ebele boya penda bino siboza posa misala porte-monnaie magique makambo so tout wana o ezo déranger yo o nga mwasi na zoka mobala cherté nga mwasi kutu dogi tole kufa na église olala kana mabele yaka ozwa libala makambo so tout loba to mona ndeko na biso moko boye donc kombo mwana mwindo azo leka na ba TV ozo loba makambo sur ba comédien pona yo makambo tout azo loba yo ko loba nini surtout mwana mwindo wana nazo sa charger na yepo makele nous ato chana télévision so kango pa na ngai akomi ko dévoiler ba secret kutu oyo ngana ko dévoiler te mais ye ndo pe yaka pa lao bo benga ye bo na numéro na bo benga ke maître aza awa akokima ko sabino ke nazala na oke braza na suis déjà masuwa mais moi na mwindu nazo kebisa yo keba ko tambola na oyo salaka te nyoso tona oyo zo tshela makelele na télévision nga mutu na peso yango attention tozala peso milimo wana ezala bien pombo ke tambola malamu soki yo considère ko tambola milimo ya bato ba kombo bato na ke yo muto za danger risque ko landa mwa ba kokunda yo
okoleka vert po tokomoleka vert okoleka vert mwana mwindu nazoza charger na mwana mwindu na la duchesse mwana mwindu la duchesse surtout mwana mwindu nazobetela ST mwana mwindu makela pamba zocha na télévision koko na yo yeyo oyebi elongi yango echange te yeyo kaka oyo ozwa oyebi. Mais tout le monde c'est plus comme il y a la duchesse. Mais tout le monde va dire que télémélé, tout le monde va dire que allobi vérité, mais pourquoi vous avez dit ça la duchesse? Allobi n'est vérité. Matambo la peine à combo nangai. Pour azobomba ngai mettre na ye, azobimaka ye moko. Ya zwa kango wapi? Ah, ayebisanga, azwa kango wapi ça public. Azwa kango wapi? Soki azotambola. Donc makambo azoloba wana, donc eza oyo, azwa ki pa. Oh, bazwa ki. Base belé, tu veux base belé to tanga ba kombo te mais ba musuba kwa koloba te talakaka. Mais ye lokola zolo ba ye na mwana mundu bazwaki. Ba miyebi bisika baza. Maître pour makambo nyonso tu ici là parce que batu ba komo banga. Batu ba komi na ba keba. Pour makambo tu ici là. Pour qui mi ekota. Pour to moni mote peli par-ci par-là. Pour makambo tu qui mi ekota. Maître, toko sala nini pena. Bon, pour qui mi ekota ba ya plus vite possible. Mono yimusi manteke. Nuiza yeno da wonso khadika nuiza no nuzai utu yambi dilanga kuna vata diame nuzai utu yambi dilanga wawo ngina baba yeno da wonso na nsauta mono nuiza dimero ikunubeni leti vyoka deti biro kadikanga dimero di biro kadikanga mangako doki nuiza yeno da wonso no nge mwana ndombe mwana mwindo na wana na lingala mena kikongo na benga ye mwana ndombe wizidi metre ngizidi metre na ye mwana mwindo wizidi metre ngizidi na ye ndenge na yambela kuna na village natal na ngai donc boya to sili sa situation wana to continuer ko vivre vie ya sika. Merci pour na sata za lokumu ba oyo ba kei ba kende ba to saki mebe côté. Merci beaucoup maître Mato Solo Libabi après théorie pratique pesa la bien moi bien mais ba o non surtout ba otala biso bana besoin ba yeba capacité ya maître na biso mbengo oaza honorer les lots na plateau ya Mama Sylvie Monde de télévision ceux qui eloko nini bombeli bango comme spectacle eloko nini sala lelo pona batutu batali biso lelo. Est-ce que mudaza na AVC ya na telemisega siko? Oh, mudaza na AVC même libanda lupangu même na quartier oyo. Boluka mudaza na AVC. Aya la telemisega ko bobenga kaka bobenga na numéro wana comme ça. Non maître moi spectacle mususu la en attendant to luka mudaza AVC moi spectacle moi vite fait kaka. Mais balukila nga mudaza AVC po ebele bazoka na ba télévision aya sali numéro oyo azui pa na ngai lobela tanga muna pesa ki yo yango vraiment mais nako aider baninga musu bazolanda biso nako boya oyo lobite po yo nde moko yo nde mopanzi sango nako boya te anatanda to zela muza AVC to telemisa ye bolukila biso enveloppe moko ndeko vraiment s'il vous plaît ceux qui beaucoup côté sur enveloppe très chers amis donc vous êtes très nombreux hein donc en train de suivre sur votre chaîne Sylvie Monde Télévision. Un grand merci surtout pour votre fidélité. Vraiment, et ça la biso bien. Vous allez la commentaire, la million plus. Vraiment, et ça la biso bien. Un grand merci. Hein. Donc, merci beaucoup. Donc, on a les enveloppes. Hein. On a posé enveloppe. Ok, merci. Bozongisa. Oui, maître. Enveloppe, Yangwana. Nana, vous allez 100 francs. Vraiment, petit rien. Cimenté, même 500, même 100 francs, même 1000. Restez scotché cimenté dans le spectacle. Maître Azosala, merci beaucoup. Merci beaucoup. Batemo baza libanda ya caméra. Soko mone loko na kati ko kanga pe mate loba. OK. Ni neza na kati. Cameraman na moni bien. Eloko ezate. Yango yo. Eloko ezate. Papa yedengo tshela nga 100 francs na kati. Vraiment. Bon moni très bien. 100 francs yango yo hein. Donc 100 francs yango yo to koti yango na kati enveloppe to éviter ce qui va se passer actuellement avec maître Mbengu. Edenga ochela ngama poudre muke kaka, poudre kaka. O yango poudre magique. O initiation te boy. Poudre magique. Eko la bien o zonango. Eko sala bien qui se babomba ngo de royaume te. Totie moi poudre. Totie moi poudre bandeko. Totie moi poudre. Ba msuba lo ba yo mo poto yo comme initié. Te tozo sala ra émission gara. OK. Papa journaliste ma. Mais oh initiation de boy. Kaka deto zo sola boy ko tsa ngota na lipeka na salle ina se lamba. Na banga pardon. Te ko tsa na se lamba. Pardon. Sunga ngai. Anatanda bolukela nga muda AVC libanda po oyo.
Et ça, quand l'Ianzi, tu as l'ongola, moi, mon cas, côté l'Ianzi, tu as l'ongola. Te, chaka kana sali peka. Ko saka na sa polo lati. Ko saka na sa polo lati. Sunga biso. Sunga biso. To sungi me, to sungi. Te, ko ti saka na sa elimwa. Ko saka na sa polo. Pardon. Ko ba na initiation pardon. Ko ba na initiation. Te, to ngana zo laksa bango ke bango e basé le côté. Nga inde mukolo makambo charge. Ko ti saka na sa polo. 2 secondes kaka. 2 secondes kaka. Donc 2 secondes kaka. Vraiment Cameraman, talaka soyez bien, soyez bien. En attendant le grand AVC. Na aider à ofele, à hotelema, ya ofele. To côté ici, na kati, na sali peka. Vraiment, yango ya. On a lingaka ngote ko sala ngona télévision. Est-ce que question zali? Donc il y a que Junior Mobutu initié demain, au moins tu dois participer à l'émission enveloppe yango continue na sali peka. Donc selon maître Nenga Sengi. Combien de temps déjà ça? Oko pesa ngai, oko pesa ngai. To pesa. Pesa. Vraiment ça na émission dans la télévision donc misa yo abate, ozana misala zo sala. Yango yo, na kotsa na kata pega yango na zongi seli pas mettre. Tout à la soki nini? Sur la 3 fois. Isambo sabelo sabelo oteko ya somo plus lonche. Mateka kala manteke ma kwanisa mavinga kala. Ngape na kotisi. Yango yo kaka 100 francs na kati. Vraiment très chers amis, hein, comme je vous avais annoncé, donc restez de bien à la fin sur cette chaîne, hein, Sylvie Mon Télévision. Donc là c'est spectacle, hein, donc il y a Maître Mbengu Mbengu Oyo, Aza honoré na plateau, il y a Sylvie Mon Télévision. Donc très chers amis, donc on a bon un spectacle hein, en live. Vraiment tout Aza intéressé, venez donc contactez Maître Mbengu Mbengu donc pour vos solutions, hein. Donc vous allez vous retrouver. Donc c'est un peu ça. Voilà ton moni enveloppe bimi, ton moni poudre likolo. Mettez là on m'a beaucoup mal mis ça de likolo. Eh mettez. Maman langa e Mobutu a commis initier les lots vraiment. Likolo. Quand likolo on a 3 fois. 1, 2, 3. Zoyang. Mettez yon to ça spectacle mettez. Te zoya enveloppe ngwana. Ça spectacle mettez quand même. To ça na posa bazala télévision ba Hollande biso ba confirmer. Zoyang. Spectacle mettez. Zoyang. Zoya enveloppe fongole la caméraman na yo amona enveloppe wana. Mettez yon to ça spectacle. Ba kotina sobe liste ya bato bato chaka tembe. Bato zo resone ya théâtre na to kotanga ba mpe na papier na kati. Fongola to tana soni ni za kuna. Maître yom dans un spectacle vraiment vous allez vraiment bien so sungi biso vraiment maître hein pour na bato to bota la biso hein yo ibika mo ba commentaire ah Mobutu boy déjà o permettre ngana fongola na ngai to permettre yo fongola parce que ça spectacle na yo vraiment voilà to moni isambo sabelo jabelo oteko ya somo puis je l'on cherche chouchou bien waouh donc voilà to moni billet hein il y a monsieur Franklin $100. Donc, signé Maître Mbengu Mbengu. Donc, voilà, Zaki spectacle. Il y a Maître Mbengu Mbengu. Donc, pour un plaisir sur la chaîne Sylvie Mon Télévision. Très chers amis, Canada Sarabino, vraiment, Awande, Marambo Ezali, Awande, place vraiment, va faire Ezali, bon s'abonner, Awa, vraiment, bon, spectacle, to Marambo ya bien, boy. Donc, vraiment, Maître, vraiment, voilà, na, tout, total, là, ça, rôle, nini. Tout batali biso lelo okoyi sabango nini bato bazana poto bazana posa mbongo baya ta yango ezopesa mela po ngana fanda obenga bole musuli merezo lekate pesi mwa pasi bato bazana poto bana posa makambo baya bato bazana gishasa bazana posa ba ministre colonel général pasteur comédien théâtre joueur oh mnateka kanguba nateka katiji na coin ocheka osombi kaka kilo moko ngombe tango bandiko chuba ngo bochena mese komi 10 kilo oh mwana mwasi azwaka musala te ozwaka mobali te okosokola mai obotaka te okobota ozana maladi oyo ezotungisa yo ezana maboko ya mutu nazana babengaka ngo échographie magique donc vana salisa okotina na échographie ebimise biso maladi tobandi kosalisa yo musala na biso yango wana mais tozana temps penda mingi te ta oyo tozoprofite surtout bata théâtre boya nanu tosilisa citation oyo vraiment comprenez que donc c'était Maître Mbengu Mbengu donc ndeka a passé message na ye donc azana temps mingi te na kina ba obino tout ba comédien bato ba maboke ne do benga bato théâtre donc boya awa boya ko ongisa na Maître Mbengu Mbengu boya
Azana tamingité parce que ceux qui vont oumeli yazongi boyoki ndenge alobi boyoki ndenge vraiment s'exprimer à cœur ouvert. Très cher ami, donc maître, un message tolilo basuka parce que tourne la leçon na suka déjà. OK, message ezara que numéro ya wana bozui eza plus 243 89 017 80 017 donc plus 243 89 017 82 32. Voilà le numéro de plus 243 89 017 82 32 à la fin. Très cher ami, contactez là donc maître Mbengu Mbengu donc pour la solution pour la problème nabino mais maître est comme déjà na souka vraiment on habité nous surtout ya Oluba donc je sais pas. Donc ministre fulani nazawa colonel Kingandi na nini nazawa po ba musuba kasako nazawa kuna mais na ebiki mission na yo pasaka partout na monde nazawa tant ezamo mukemula ite mais ba yebele na pesi mbote na bandimi nyoso oya ngai po ngape na zanzambe vraiment na zanzambe na misala na ngai bona babo yango na zanzambe na misala na ngai na pesi mbote na bandimi nyoso ba yaka pa na ngai en tout cas na zape na capitale na nyati mabele afana ke ndefuna tele msaloka mulai etikala comme souvenir ndenge na décision na zwaki ko buta mboka na ya awa merci. Vraiment, là c'était Maître Mbengu Mbengu. Nous voilà bel et bien arrivés à la fin de notre émission, très chers amis. Donc là c'est Junior Daou, votre frère tous les jours. Hein, Mobutu na bango nyonso tout babi. Vraiment donc, babi bo s'abonner parce que biso tout ça awa. Très chers amis, là déjà, hein, donc c'était Maître Mbengu Mbengu pour votre plaisir. Donc nous sommes bel et bien arrivés à la fin de notre émission, très chers amis. Toutefois, on a partagé, liké, commentaire, vraiment et ça bien. Pour s'abonner, vraiment contactez là, Maître Mbengu Mbengu, donc vraiment, très cher ami, quand vous êtes Bino, toujours sur Sylvie Mode Télévision. Là, on vous dit au revoir, retrouvez-nous très prochainement. Ciao, ciao.